Seigneur, je viens devant ta face. Accueille-moi dans ta présence. Je viens contempler la beauté de ton éclat. Usinifiche uso wako Bwana, wewe ndio anamhitaji kupita vyote. Basi nikaribie Mungu, ujaze moyo wangu. Amen. Je regardais avec mon cœur la beauté de mon sauveur, en qui tout n'est que splendeur. Je viens et j'ai voyé sur une toile les couleurs de nos espoirs qui brillaient comme des étoiles. Comme à l'aube d'un nouveau jour, je suis sur un long parcours qui conduit devant ta cour et pour toujours. Je viens saluer ta majesté, proclamer ta sainteté et jouir de ta beauté. Je viens contempler auprès de toi les merveilles de ta croix qui font briller ma foi. Je viens pour te dire des mots d'amour, à toi mon secours, en qui je me retrouve. Je viens. Y'a que toi qui peux changer tout le risque du danger, que le seul qui a la force de nous venger. Je viens parmi tous ceux qui sont nés, y'a que toi qui me connais, Seigneur. Tout ce que tu as, tu m'as donné. Tu es le Saint d'Israël qui remet pour gérer. Toi qui tiens en toi le bonheur éternel. Je viens saluer ta majesté, proclamer ta sainteté et jouir de ta bonté. Je viens. Shalom, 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 peuple de Dieu. Gloire au Seigneur, alléluia. Pour la grâce, apesi biso lotokuta na solo pour la direct na biso. Zamba pambola bino nyonso partout bozana mokili. Bandeko bada déconfiné, bazana katia bakilte, que Dieu soit loué. Mais bandeko bada déconfiné nous te nan bakoti bakilte te. Kola pambola bino parce que même dans zela média, même dans zela internet, évangile kokoma place yo zali. Et comme temps oyo promesse nzambe zoko kisama. Maloba na nzambe fait panzana partout na mokili mobimba. Na ba occasion nyonso, est la favorable ou pas. Évangile fait à l'annoncer. Nzamba pambola bino partout bisika bozali, ne bandeko bazozela déjà direct ya lelo nzamba pambola bino. Lelo eza mokolo tali ko continuer time na biso ya lelo o to bandaki déjà banda jour ezoleka uniquement na Acte chapitre 13 verset 36 marquer ta génération. Bisika balobi que David a marqué ka génération na ye. To bandi komona nini David a salaki pour marquer génération na ye. David a marqué ka génération na ye mazalaki mutoloko la biso. C'est que biso peut to marquer génération na biso parce que ezata ya David était passé à kufa. David oaza vivant lelo ezali yo ezali ngai tozala bomo o tozi grâce ya ko vivre journée lelo. Tozali na raison mon côté ya ko échouer na vie parce que tozala nzambe oaza puissant pe aza capable ya nyonso. Tika ete nzamba pambola bino bisika nyonso bino bozali. Tozo continuer mes bien-aimés. Alors toye komona David a marqué ka génération na ye, c'est parce que David ayoka kanzambe. Tobandi comment mutu akoki koyoka nzambe. Nzambe akoki kolobela mutu na forme belé.
nzamba akoki même na mateya nde nazoteya boye nzamba alobeli yo akoki kolobela mutu même na vision baprophétie mais eza mpe na lolenge moko nzamba alobaka oyo bato ebele bayebaka te babosanaka e yango nalingi nalobela pendant quelques minutes toza kaka au moins na 30 minutes seulement lolenge mususu ya kolobia ya koyoka nzambe na nzela bandoto toyekoli lolenge nzamba koloba nzamba lobaka même na bandoto toyekomona Job alobi Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre mais mutu azwaka garde te même ntango mutu alali pongi na se ya pongi makasi nzamba ayaka kopesa bainstruction epai ya mutu toyekomona pourquoi Job alobaki eloko wana Job aza mutu azalaki na vie ya bien azalaki pauvreté azalaki na richesse azalaki stérile te abota azalaki célibataire te marié azalaki na nyonso païen te mais pe mutu moko nzamba betelaka tolo mais Job aperda nyonso na mokolo moko richesse ekei bana bakufi ye moko maladi na nzoto mutu azalaki ya bonne santé olie mwasi a préféré mobali a vivre aloba na mobali keno tosambela o vivre mais mwasi azo préféré liwa parce que amonaki ke komaki na suka alobi na mobali vaut mieux o modiri nzambe okufa na yo mais mpo na mwasi amonaki ke vaut mieux même liwa ke bomo eza na batemps oyo mutu akomaka na pasi ya ndenge wana abandi kosouffrir pasi eleki oyo okomi na besoin okufa kaka ke vaut mieux nakufa ke na vivre ntan moko ya ndenge wana mpe ezalaka. Alors Job na nyonso elekelaki Job abimisi likanisi moko alobi nzamba alobaka tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Peut-être alinga kolakisa ke makambo eyelinga lelo makambo eyeli Job lelo eza par hasard te mais eza oyo amonaka déjà kala c'est qu'amonaka yango me anégligeaka me mokolo moko amoni ebandi koyela ye makambo mingi tonégligea peut-être ola baconnaissance oza na yango otala d'expérience oza na yango mais lelo makambo wana mingi ekanga bato bandoto mingi yo négligea mingi ekanga bato soki ovandi très bien obandi kovérifie vi na yo okoya komona ke makambo so ozoleka lelo eza makambo komonaka kala peut-être onégligeaka osabotaka yango mais na nsima obandi kovivre yango yango Job alobi ke nzambe alobaka tantôt d'une manière tantôt d'une autre mais moto azwaka garde te na mokuse je crois bien tosukaki na place oyo nalakisaki lolenge ya barevers cette forme ya barevers bato balotaka bandoto e naye kolakisa bandoto oyo moto akoki konéglige te na vie eza na bandoto soki oloti yango konéglige te kosala blague te elingi olakisaka soki oloti ndoto ya ndenge wana monde ya ténèbre cible yo nzambe alingi olakisa oke molili esible yo kusala blague te e naye kosukisa koexplike koma mutu akoki kobima na bandoto problème yango wana koma okoki kobima na bandoto ya mabe bandoto ya baoppression bandoto ya sorcellerie bandoto ya mabe makasi eza na bato basepelaka jamais na bandoto alotaka ndoto ondire ntongo ekotana te ondire soki ntongo etani akufi na ye mais comment mutu akoki kobima na bandoto ya ndenge wana nayoka batémoignage ya bandoto ya ebele banda napesaki enseignement oyo nazoyoka bato kobenganga par-ci par-là uniquement ka bandoto pasteur makambo ozoloba nalotaki ndoto boye pasteur makambo ozoloba nalotaki ndoto boye mais comment mutu akoki kobima na bandoto wana yango nalingi napesa quelques principes et qu'on permettre peut-être négliger yango mais qu'on permettre yo obima na bandoto wana nazassure par la grâce du Seigneur que soko sali yango okobima na bandoto lokola batebela mapela bandoto principe liboso batobina bandoto zanini la prière personnelle mama yo mutozi ndoto wana kolekisaka tante ma sœur mon frère yo mutozo yo kanga tango zi ndoto ya bongo seke nzamba alingi alakisa yo sambela zwa temps ya koprier sambela na ndenge ya moke te sambela basakanaka na losambo te na bandoto ya ndenge wana
telema osambela. Oloti ndoto ngwa suyo, oloti ndoto nyoka suyo, oloti ndoto ya mabende ngomonaka. Koleki Satan te sambela ba sacrifice za. Sambela. Nzamba za capable ya ko délivrer yo na nzela lo sambo. Lo sambo basakana kana ngote Jésus alobi ke bokolo bana ngomba longwa kende kune kotosa bino, c'est-à-dire bokordonner ba ngomba na kati ba prière. Lo sambo ko kolongola ngomba nyonso bandoto ekanga vi na yo elongwe kei. Oko kuta na place moko pasteur azate sambela. Jonas a se retrouvé à la Mouyambisi, Moutako prié pour les Alakité, église des Alakité. Ma sambe la kata de Mouyambisi, Nzamba délivrer la kata de Mouyambisi. Nzamba pour délivrer même na bandoto ya kufa, même na bandoto ba cimetière, bandoto ya mabe yo kaka oppression ya bani yozolota. Mais tant que vous priez, Nzamba délivrer onango. Bato belé ba sambe la Nzamba délivrer bango. Ba luka Nzamba na ba prière. Nzamba délivrer on peut changer la vie na bango. Ndeko na nga mwesa mobali soki na molimo longi te na nzoto poko longa te avant longa na nzoto faut d'abord longa na molimo. C'est souvenir na Bible tamba yekoli na Jésus bazo katsa na boîte Bible lobi mbonge ya makasi yaki Pierre azalaki ne sa mbonge wana mbonge ya makasi Pierre ameki azoko kate. Et comme la carte la Bible lo komoko Bible lo bike na carte yango ya nywana Jésus mbonge elekima yezo kota na carte ya boîte tamba la musi Yesu agangela kimante et l'homme besoin kota na boîte ezala kimai mais Yesu agangeli mupepe. Mais comment Jésus au lieu de la maille et la boîte ou mais gangeli mon pépé? C'est parce que Jésus a une influence ou les autres indiquent maille et quand la boîte et ça mon pépé. Ceux qui ont pépé vendent kimia, maille peut vendre kimia. De même aussi, Nzamba yebi que influence vous allez ko détruire yo ono takabandoto ya mabe pour na ko bebi sa destinée na yo. C'est le spirituel. Ceux qui spirituel vendent kimia, vie na yo peut ko vendre kimia. Soki na ndoto loti olongi te na molimo même na nzoto kolonga te yango na zolo bana mutu moko fo sambela soki ana sekwi lelo akoyebisa yo alobi nga na bandai kobota te melo Samuel de pesanga Samuel soki Joshua seko akoyebisa ke nga na sambela moye yoka mbongo na nga etelema na telemisa moye. Ce qui est lié à ce que vous avez dit, c'est que ngai na sambela na kangambula 3 ans et demi. Le sambo e buka kanyonso e buka kabandoto nyonso ya mabe. Dokumba mutu mo que faut sambela. Ko sala blague te tango zolo ta bandoto ya ndenge wana zwata ya ko prier enzamba ko sala yo grâce. So ko zana makasa ko sala ba retraite ba jeûne prière. Prière jeûne prière mais là qu'on a insisté c'est la prière personnelle. Zwata ngo sambela. Boya ndoto wana tina suka Bible lobi yango soki ezala mutu azwaki message ya liwa balobi na yo kokufa mais ndimi liwa te atali mira prier Nzamba yoki Nzamba longoli liwa pona nini yo pozotika ti Satana détruire yo zwata ya kosambela zwata ya koboya likambo wana Nzamba kosala quelque chose pona yo. Deuxième sambela yo moko de vos miens batumi bale bale ki mutu moko. Il y a aussi les hommes de Dieu. Ozana basai na Nzambe na mboka ozali, ozana basai na Nzambe na quartier ozali, ozana basai na Nzambe na village ozali, ville nyonso ozala wapi basai na Nzambe bazali. Bisiko te ya kabisiko vanda ozana basai na Nzambe na zondi mozala ka pe na pasteur. Kutana na mosali na Nzambe. Yebisa eli kambo na yo tabazalaka wana pona biso ndeko nanga ko ignorer basai na Nzambe te. Quelle que soit connaissance aux anango, quel que soit batako e ume na kati église mosala Nzambe za mosai na Nzambe okoyo koleke na connaissance moleke na grâce te.
okoleka ye na grâce mais peut-être mafuta eza likola mutu na ye eza ndenge différent na oyo ya yo kutana na ye koza lokola bandeko ya Moïse te balobi Moïse nzambe alobelaka ye alobelaka mpe biso te ndenge eza abenga Moïse ndenge abenga bango te kutana basali na nzambe nzambe atia bango wana mpo na bino yebisa ye problème oza na yango akosunga yo kolingo te okufa na likambo tanke solution eza pembeni na yo kokufa te na likambo tanke solution eza pembeni na yo nalobi kokufa te na likambo tanke solution eza pembeni na yo basali na nzambe bazali moko ya solution pembeni na yo na kati ya Bible eza na bana moko ya mike bazokende kotonga ndako balobi ndako eza moke tokomisa ngo munene me tokende biso moko te toasocie Élise akomaki mpaka bango bazalaki bajeune bazalaki na force ya nzoto me bayebi importance ya basali na nzambe bayebi ke plate ozoke tokoki kozwa mpe chèque mosali na nzambe akosunga biso mosali na nzambe asa important asocie na likambo na yo asocie na ndoto na yo luka ya koki kosunga yo koki kobimisa o place wana okangama bato ebele bakufa tanke soza pembeni na bango kanisa mboka Samarie nzala ekotaki ya makasi me ntango Élise alobi makambo echange na vie mosali na nzambe alobi kaka lobi na ngonga oyo nzala ekosila nzala mpe sili selon la parole d'Élise esalami selon maloba ya Élise mosali ya nzambe lobi na ngonga oyo nzala ekosila enzala esili c'est parce que roi akende kokopere na mosali na nzambe aluki mosali na nzambe me mosali na nzambe yango azalaki na eloko te roi azalaki na nyonso azalaki na batu roi azalaki na mbongo roi azala na baserviteur azala badepo eza na biloko me azalaki incapable ya kosilisa nzala mais l'homme de Dieu aza mais la Bible roi azo comprendre que est-ce qu'il n'y a pas un prophète dans cette ville na kati ya ville prophète aza te ntango bakutani na Élise boyebisa roi lobi na mongomba azala ekosila ezala esilaki. Les hommes de Dieu sont importants. Attends, comment on a pamba. Aza pauvre na famille na bino. Au monde a kaindenga de kakana quartier na bino bien sûr. Mais aza na mafuta na mutu na yo. Et na mutu na ye. Et ko longola na bandoto ya mabe. Associé masali anza. Yebi sa e problème na yo. Baza important pour na yo. Bakoye ko sunga yo. Kanisa na Bible. Eza na mboka moko Bible lobi ke mboka wana kufa ezalaki kufa uti wapi na mai balobi na homme de Dieu na mboka na biso Jéricho to na problème eza nini kufa ezali na mai tozo kufa Bible lobi eloko moko kufa uti wapi soko landi kufa wana des années passées et ça homme de Dieu moko comme on a eu Josué tango asali conquête ya Jéricho abimisa maloba kotonga ndako mboka oyo eza na pria mwana ya liboso soka kotia ba fondement eza na pria mwana ya suka des années passées Josué akufa mais maloba Josué tikala peuple à Jéricho bakomi peuple moko sacrifié bayebi histoire na bango te bayebi histoire à Josué te mais babotami na mboka wana eza pe lokola yo obotama na famille wana olukango pete mo se retrouva na famille wana bisiko lotaka bandoto ya mabe o se retrouva na libota wana lokola peuple wana Jéricho ba se retrouver na mboka wana basenga nzambe te to botama na Jéricho te mais bakuta maloba moko ya mabe ezalaki na Jéricho. Et comment il a la Bible que pas si wana o bazala ki na kati ya Jéricho bakoye ko sili sangote Josué mutalobaka qui Josué azalaki nani azalaki serviteur de Moïse mutu nyonso aya na onction na ye abimisa malédiction wana te mais bake Luka un homme de Dieu prophète Élise parce qu'il y a qui peut serviteur d'Élie.
Bible dit tant Élisée aye kosenga source abwaki mungu à la source et a changé l'histoire à Jéricho. Homme de Dieu peut changer l'histoire à vie na yo. Mais là comment peut ya mukezani? Okoye bisanga pasteur. Bien sûr, médicament na zana yango na sina kutana basai na nzambe na yebisa bango changement ezate pasteur na yebita na sala nini. Na koyebisa lo komoko. Tangu Élisée aye na Jéricho asengi source. Bakela ki sa source abwaki mungu na source. Et nous connaissons ça la bato mingi baza pembe na basai na nzambe. Mais bazomona makambo wana te c'est parce que bakako makana source te. Tant bozo que n'est pas mosai na nzambe. Il faut la ki sa source ali kambo wana bisika ndota mabezo uta. Ndota mabezo lota mikolo nyonso zo uta wapi foye ba source nango. Ezaka te pa isambela pona ngai na lota bandota mabe mingi mais luka oye ba source ozo créer bandota mabe e uta ka wapi. Homme de Dieu a prié. C'est souvenir dans la Bible. Tant homme de Dieu a passé dans Nzambe. Balobi na ba prophète ba prophète on sa Nzambe tokende ensemble ko kata banzete to komisa ndako munene. Bible bi ke tant bazo kena mosai na Nzambe. E pasola bate ko yaki na mai. To defaki ya mwatuni ba mwe ko wapi. Il fallait pas qu'il s'aille placer par son écoyaki awa awa écoy awa. Homme de Dieu a boaki nzete place bala a boaki nzete place bala qui ça qui par son écoy bio nzete wana bende par sur la libanda. Elingola qui ça koluka koyeba pe source pona nini bandota mabe eyela ka vinanga. Peut-être que bandota mabe oezoyela homme de Dieu nazolota bandota mabe mais bandota mabe nazolota po nazola kana mobali ya batu na olota bandota mabe mingi nazomona peut-être bandota ezolanda ngai po nazongonga batu nazongisaka te po nasala boye tomona makambo ebele bandeko na ngai o komona mutu aloti ndoto ayebiso ndoto na ye ovandi oyoki suki ya mutu etelemi me na nsima soko otuni ye source oyo euti na ndoto euti wapi. Il faut mutu ayeba source ya bandoto na ye na sina kuta na kamoko ndenge wana mwasi moko alobi nanga pasteur eske naza kitoko te ngai mama oza kitoko makasi koleka. Merci pasteur. Nande okumisi ki naza bon naza kitoko naza joli naza belle bien sûr mais pasteur na naza mobile nanga te pendant 3 mois yanga jamais il fakima so kaka na loti ndoto boye pasteur mobile fakima na bi non c'est normal te mais pourquoi l'autre ka bandoto ndenge wa okoma ka wana pona nini l'autre bandoto pasteur basambeli pona ngai mingi nanya sambela pona ngate église na sambeli eza pomo église te mais eza pomo koyeba pona nini ozolota bandoto ya mabe. Il faut d'abord koyeba pona nini bato bezolanda yo na sima mwasa yeko seretwa oui pasteur azo comprendre lo komoko nakendaki panganga nazana besoin ya chance na protection et lo kwa liboso d'abord nganga ko sabima pe na ngai après wana pasteur na bandi kolota bandoto na zoli ya babutu biloko ndenge wana makabandi na vie na ngai nga oui bien sûr parce que na minute ndenge za wana ezana 2 semaines kati na yo semence à liboso d'abord ezana obimana nganga c'est-à-dire abana na butu de mobala moya koyate ya mibale a émission na sorcellerie mais lokola yebani esilaka malade nyonso monanaka esilaka même kindoki ezalaka malade esilaka soki yebani kosila soki mosai na nzamba yebi ekosila ezate pasteur nalotala kaka ndoto pasteur on dirait naliaki na butu mais naliaki te moko namonaki on dirait na pumbwaki mais non mais bien aimé okokosala loba vérité pasteur nalotaka bandoto boye boye yebisa bandoto lotaka yebisa ba vérité bandoto
Pe na sima yebi se nini ozomona pourquoi ba ndoto wana parce que oyebi source ba ndoto wana mabe oyebi yango oyebi pourquoi lotaka mingi village yo oza na poto oza na pays mosusu mais olotaka village na bino mpona nini oyebi luko oyeba source wana yebi sa pasteur akosunga yo lelo bato mingi bakomi sa église impuissant ebele bakomi sa pasteur impuissant. Ah, pasteur, on a mouillé ça, l'église, on a pour toi, et l'autre côté, na kenda, on a bima, et l'autre côté. Est-ce qu'on a vérité? On a dit ça, pasteur, on a vérité? Na mona de comment on va couper famille, mon bimbandenge, wana. Na zo diriger mon na mona ka frère, wana konda, ka zo diminuer, mais frère, zo diminuer, mais pour na nini? Na bengi mes frères non quoi ça la camisala l'église très zélé l'église mes frères au problème nini maman ezala makamu susu mon frère okomi bikisa yo moko te sengeli basunga yo ezala ba situation zo senga mutu aider yo fo luka mosana nzamba basunga yo mes frères o eza nini azokonda mingi problème nini na tuni bato ekozala kozanga na tie bato basunga frère wana mwa biloko lezanga te mwa biloko bazanga te mwa tia melaka mwa biloko lia de façon as important l'église ne mena uti voyage moko na zongi na kuti frère wana kufi na ye ko raisonner ba ndoto frère alotaka nano alota ndoto ya malamu te na lela na matanga wana tata moko mukolo atelemi alobi proverbe moko alobi bana matoi elekaka mutu te mwano ya kufi babotama 13 babotama 12 excusez bakufa 10 ya kufi 11e na kati ya famille moko bakufa kana maladi moko tala suite ya liwa na bango tango expliquer na lobi mes frères oyo tozalaka na ye mikolo nyonso ta nyonso mais comment on a courage da ko sona pasteur na ye ba pe belé ba za pe na ba pasteur mais malgré ça maintenant on va courage ta ko expliquer pasteur makambo ezole kana vie na ye pasteur aza wana pona yo nzamba chaye wana pona yo yebisa ye akosunga yo na kati ya prière loba vérité ke kwa yawa toleli bato ebele bakwei na bakufi na mabele bakundami lelo uniquement pourquoi mpona kozanga vérité koluka koyeba te place nini akoyaki tozalaki na ndeko moko abala mosali ya nzambe ndeko wana abelaka nao namona moto abelaka bongo te nano alota ndoto ya malamu te bandoto ya baoppression mikolo nyonso bandota oppression mikolo nyonso mais problème ni na ndeko bandota ya mabeboye mais tant kazofanda na ndako mosali na nzambe ba prière na église kosambela mais jamais solution ezalaka te mbongo esili jusqu'à ce que bato amesala maladi na ye ata zobela bato lia na yo po ye azala ne kabo so bolandi ye bakufa bino ye aza na ebomoi bolanda ye te mais mokolo moko ndeko wana kufa tango ndeko wana kufi délégation euti na mboka na bango baye balobi azalaki marie na mboka na bango mpe abala nganga achange mboka mosusu ayaki neti koluka bamwaye kaka koluka bamwaye mboka ayaki abali mpe lisusu ya bato azala courage ya kobala abali lisusu mpe aloba verité wana te ti akufa nango na mabele aloba yango te siko nani azokosa nani uniquement pourquoi kozanga vérité nzokande tango Eliza alingi apetola mai ya Jeriko alukaka source ekwei wapi source ya mai eza wapi kende kobwaka mungwa na source bwaka mungwa na source aka bwaki mungwa na source échange mai ya Jeriko bato mingi balingi te baexplike source na bango bato ya délivrance mosai na nzambe aza wana yebisa vérité homme de Dieu na problème vérité ezalaka puissance na kati ya vérité puissance eza parce que la vérité c'est une personne qui est Christ lui-même alobi naza la vie la vérité naza le chemin Jésus raisonner ntango baye koluka Jésus batuni
atuni bato bozoluka nani alobi tozoluka Jésus de Nazareth alobi vérité c'est moi Bible lobi ke bato wana bazongaki bakwei parce que la kati ya vérité puissance eza vérité ezokangola bato ntango okutana mosala nzambe loba vérité kokangola yo bayelinga mwana moko ya mwasi na ntongo nasambela mpo na ye bajuri otoleka azobela fièvre natunie 3 fois problème nini fièvre papa problème nini mama natunie 3 fois ozobela nini fièvre problème pasteur fièvre bandoto ya mabe pasteur bandoto kaka ya mabe na fièvre bandoto ya mabe na bandi kosambela na sambe na kangi fièvre na kangi fièvre na kangi fièvre ndeko wana kei ndeko wana kekufa kokufa ndeko wana na kei na ebembe jour ebembe papa na bango akuta na nga papa na bango alobi mwana oyo akufi pasteur akeli felo non namona mwana motema makasi lokola oyo te mwana oyo pasteur akufi alongolaki zemi tina souffle ya suka nde andimi alongolaki zemi na kombo mobali kuta atangi takufi na ye nini ebomi ekozanga vérité ebele base retrouver na vie baza nango kozanga vérité mais comment nzambe akomisala bandoto ya mabe ozolota bandoto ya bopression wana okomibikisa yo moko te oza na besoin bato basunga babikisa yo oza na posa ya grâce ya nzambe oza na posa ya nzambe akangola wana bandoto. Voilà pourquoi mes bien-aimés, vérité eza na place. Soki olingi nzamba kangolo na nzela mosai na nzambe. Il faut koyekola kolobaka vérité na mosai na nzambe. Mosai na nzambe ndoto na nga boye. Mais source ya ndoto na ngai eza likamboyo. Na oyeba na salaki boye. Nazoyeba boye. Ome deja koyeba kotia mungwa. Bisika wana siko mungwa nini mosai na nzamba kocha potangu Elize balakise source nde azwi mungwa asopi na source nde epetoli sikoyo ma ya Jericho kufa na kozanga kobota elongwe ko mungwa oyo Jericho oyo mosai na nzamba bwakaki eza nini onde konanga tangu na biso ekoki. Je crois bien le vendredi à partir de 16h juste. N'a pas expliqué au mungwa et toko sambe l'ensemble. Mungwa nini faut sopa. Est-ce que ça ka mungwa ya banda na ebité? Eza mungwa yopi na ebité. Mais moli mo sante ko sunga biso. Tome kamuke koyeba mungwa nini bachake petola kima Jericho pe mungwa nto ko appliquer pour bandoto na yo ebunga lelo. Tikete nzamba pambola bino mais lelo na lobeli uniquement oyeba ke prière personnelle est important et ya mibale kuta na mosai na nzambe et mosai na nzambe akoyeba kobwaka mungu atango lobi vérité siko toko yepa na vendredi mungu anini esengeli to bwaka po nzambe asala quelque chose nzambe pambola bino 30 minutes nanga ekoki je crois que kuta na vendredi na 16h juste heure de l'Angola. Zapambola bino nyonso bozali kolanda ngai eza na bapoto eza na États-Unis eza na Congo eza na Angola eza na partout en Afrique. Que Dieu vous bénisse. Merci tokoye ko sambela place ozali komitika te kozala décourager te ponzamba za toujours capable ko bikisa yo yango wana tindi message oyo kango uniquement pour kangola yo tokoye ko prier ensemble au nom de Jésus. Père Saint, merci pour ndekona ngai ozolanda ngai même dans l'internet. Oyebi problème na ye peut-être pour na peut-être pour mutu mususu sala grâce so que za pona ye kangola so za pona mutu mususu nzambe azala canal ya délivrance pour na mutu wana sala grâce que na sima enseignement o nzambe apporter délivrance na mutu nyonso pe biso nyoto ba marquer génération oyo longola ba biloko nyonso liko kanga biso to ka marquer génération te na kombo na Yesu na sambeli pona ye bolamu elanda ye na kombo na Yesu amen. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse partout aux Anakatia Mukili. Grâce à Nzambe et Landabino, dimanche à Malamu Ponabino. Merci, ciao.